voyage na batemps oyo boye mpena na batemps oyo la poule zela ah, na congo ah, nde toabeta musique la poule aza supérieur e nani nani aza supérieur à la poule selon yo so te aza te aza te aza te oyo boyo otangi na ngana aza te ah, papa nabia bavetura bave bavanda respect na 21 notre dadi asali mosala kitoko abimisela biso la pulga oyo aza lokola moïse ya bana maison mère bana ye batekaka moïse bapropre frère na ye yango mpo omoni kaka bajeune bato babima union sacré oyo babima na martyr wana kasi union sacré ya martyr bango nde baoteka la pulga un jour bana oyo batekaka moïse ntango batekaka moïse na sukasuka bakendaka kaka na makolo ya moïse parce que la poule kaka moïse na bango to babima na maison mère wana. Olanda te na marti basenga ya lelo baboya oyemba mwana bato moke innocent boya oyemba ya lelo oyo nzembo ya liot oyo nzembo ya papa papa wendo na nzembo oyo bayemba ya vieux franco eza nzembo na ye ya ye te nzembo bayemba ya vieux franco eza nzembo na ye banzembo to ayemba ya batakala ya nzembo na ye mais aboya koyemba ya lelo oyelakisa kento moko eza motema onabi boye lelo sikoyo ya mpaka se décide aya la team qu'est-ce que tu vas dire? Chacun s'apportera d'autres charges. Bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Ba ke là-bas naza na defender ya ba spiritas nyonso tout ye nde tokozwa temps ya kosolola na nous avons que 25 minutes de lisolo eh, c'est comme ça 25 minutes de lisolo on va la parler je sais pas si Berlive est déjà prêt à fongolela nga invité na ngai bonjour le défenseur ah, bonjour ndeko na ngai bonjour ndeko na ngai le grand journaliste ya mboka oyo moko kaka ya mwindu tozalaka na ya bois noir mpe bogar quoi merci Santé ça va. Yo. Ouais, peps par la grâce de Dieu. Topesa chaud. Je suis là, je suis là pour toi, je suis là na bato nyonso baotalanga, je suis prêt. Ah ok. Boni basango héritier watana. Ouais, toto batembela Paul Gakoza nosa mokonzi ya mboka napesi ye bambote kotaza prese aza pepele bakoprepare na bango ndule na bango ya, ya bakongo toyobuka bakongo ondire bandeko mosusu bake lelo oyoki te biso toa badefenseur ntango obenganga defenseur nga na defenseur naza na mpona bunda ko de yo fo bunda eh, nga fo na bunda nde baninga ba voyager yo voyager no te nga mode na voyage nde na kaboye nga mona voyage ntango omona nga te omona teke na voyage nga mona voyage donc biso voyage elobela biso eloko te biso nde toza wana mpo todefendre kaka mouvement so bayuma mo bali bameka boye toza wana mpo topesa shoko eza mpe na bayuma oyo bomoni te bayuma mosusu deya badémissionne déjà bayuma badémissionne ah, nayeba ye mambo esukaka badémissionne soit disant oyo oya kofinga la pulga mokonzi ya mboka adémissionne bayuma badémissionne c'est-à-dire oyebi bango te soit disant ba gaulois moko alekaka oh, eh, wata ateka lupango mpona nini mpona marti bani bani adémissionne akoki chaleur te nayebisaki bino kala te soki sikoyo aloba ye akotela bino sikoyo na mokili na bino kuna papa boyiza na sikoyo na mokili na bino omoni biso orchestre na biso tofingaka te. Eh, na orchestre na biso tofingaka te, na orchestre na biso toyaka tolobeli kaka, nalobeli kaka valeur ya artiste na ngai, après c'est tout, napesi makambo na biso. Mais biso tolobaka so moto aye atake, naza wana mpe kaka mpona beta mbala moko. Eh, biso tofingaka te, sikoyo tokolinga mpe bempoli na camp na biso te. Mais Mishka uter ofinga Mishka uti koboya bamikolo na ye Héritier Watanabe. Tu sais, chef na biso Mishka Ngandu, napesi ye mbote, koto azala chef apembe moko kaka oyo tobaka na Blaise Bula ya mondele quoi. Aza intello, akoleka te po afinga. Ayaka so moto alobi mabe mpo na presse, ye nde siko aye alobi, mais ayaki te po afinga, alobaki kaka mabe oyo balobaki mpo na presse. C'est quoi? C'était quoi les mabango? Ntango omonaki jeune homme wana Trésor Kongolo, moto ambi, ntango aye azoloba bilobaloba oyo ata abengaki Ventone na makasi mpo asalele video bani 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 te, ezalaka bongo te. Fo olobelaka makambo na bino. Ntango omoni neti nga na ye boye, naolobelaka makambo na biso nde na ye boye, naolobelaka makambo na biso. So otaki la pulga na 6 heures, na 7 heures juste nga na oya. Otaki la pulga na 6 heures, na 7 heures juste nga na oya. Ntango Trésor Kongola ayaki adekone, alobi mabe, soit disant na yaya wana mosusu wana yolo wana, aye alobi bilobaloba, afingi la pulga oyo akoka ofinga yango. Moni biso mpe toye mabe. Eh, biso torespecta, so respecte biso, biso torespecte, so respecte biso te, biso mpe tomanke au respect. Moto alia na pala, moto aza te. Nga na défenseur baspiritas tout ya monde, baberet rouge, quartier général, batomboki mabe, basepelaki ya basepeli. Tolingaka bablague te na la pulga, parce que la pulga a le roi Moïse na bana tout babima na maison. Banda banda borata plein, bosala bosala lisusu plein na biso eloko moko. Bokoma na bino kaka komanke manke bato, vraiment ezalaka bongo. Na bino biso eloko moko. Papa Lwambo Makiadi aka prêtre. Ah, papa Lwambo prêtre abeta marti. Lwambo Makiadi ti abeta marti, tata amisien te. Papa Tabule abeta marti. Mais bato babeta batondisa. Nalobi ya Lwambo Makiadi oyo biso nyonso tolanda na nzela, grand prêtre na bango tu abeta marti, abeta marti te. Est-ce so obeti marti te oyo otondisi marti te nde bango baloba mpo biso? Ngai nayebi ke totondisa marti, tosala plein oyo emonana na miso ya bato. Marti ekota 80 000 place, mais so tozwi bato bazali na se na so bamati likolo, 80 000 ekoki te. De Héritier Watana basala 80 000 places. Papa nabia plein oyo ezalaka na se, so bamati likolo etondi te. Etondi. Eh, bongo sikoyo il faut tosala yango nde tosalaki. Mbula ebetaki, à part mbula tozalaki jour ya Noël, bato ebele bakenda bafete na bana, après bafete babando ya Mais vous n'avez pas eu le temps de calculer que date papa wana- Tokalkulaki yango, mais mbula, mbula ebeti. Sikoyo faut tosala nini? Tokanga mbula? Biso tokomi banzambe? C'est là sikoyo deuxième marti après sur chemin de la gloire, omona nde makambo epesamela. Mais tosalaki yango déjà oyo tosalaki. So tolongo neti bino bobetelaka marti tolo, biso tokende a Biso te, bango. Moi, je ne suis pas un Gaulois. Nabia biso tokipaka mamba bato te. Bagaulois wana so bakufa, tika bango bavanda kote baza. Bakufa. Bakufa déjà. Baya mpaka baza. Kotangelanga bakomba bayuma na plateau wana te. Bagouve le Gaulois. Kotangelanga bakomba bayuma te. Omoni ntango naolobela makambo na biso, tobeta masolo na biso. Omoni ntango naolobela, bolobelaka marti, bokangami na marti. Marti tobetaki martyr, et puis martyr, ntango otala oyoka son, ozoyoka son ya marti na biso na bamarti nyonso eleka, ça n'a rien à voir. So otali na habillement oyo bamisien na biso nde bazalaki podium na biso, donc badanseuse na biso kolobako te. Ta tolongwa na marti, ota otala ndula 300 na biso ya Rotana. Tala sikoyo ndule na biso ya 300 ya Rotana na bato oyo otanga na ndule oyo bango bato obeta na Pullman, omona te différence ya mai na mafuta. Ndule na biso, so tobeta ndule na ville, tokanga ya ville, à part grand prêtre souverain Binadam na ville, moto aleki biso aza te, aza te. Omoi ndule na biso akotana te. Bino boleki quadre. Nalobi à part grand prêtre souverain, ye moto azalaka na mamba ville, asikela biso mpe dankodi yango, biso bato wana yango donc na ville. Donc JB atikela bino kode ye moko abeta suki. Mamba ville ezalaka sous-vêtu, mais biso bato tikala nango. Ezalaka sous-vêtu. Ezalaka sous-vêtu, mais Donc biso nde bobotola na papa chéri. Vatikela biso, oyoka te via loba e petit nanga Watanabe, carnet d'adresse, faut apprécier l'homme à son époque. Oyoka yango te. Biso totikala masolo ya vie, baprêtre tu bayaka chez biso. Omona te ndule mosusu bato babetana lokwa matanga, bakenda kosenga bato bambongo na nini na bamesa kote moto avandi awa, baye oyo osengi mbongo, seke eloko ekota te, nzala na Ozwa nzala. Temps olanda kisi njour. Ah, sœur wana lesbienne wana, na otala ye te, nga atala balesbienne te. Fally Ipupa aleki bamusicien nyonso tout, numéro 1 ya bamusicien nyonso tout na asi oyebi. Tikali na banzala na ye kota, azotambolaka tambolaka na banzala na ye, ezozangisi place ya kovanda. Soki ye aleki, aleki bato tout selon ye, eza évangile selon sœur wana otangi kombo. Nga sikoyo fona contribuer. Bosele yo évangile ya nini? Évangile selon moi, les défenseurs de tous les spiritas, évangile selon moi, eza la pulga nde aza na sommet. L'héritier aleki Fally Ipupa. Mpo na ngai. Mais pesa biso ba détails ya aleki nde. Omoni eloko wata asali na musique ya Congo. Omoni Fally alingaka comme ça ndula Congo le roi royauté ne moko boye. O comprendre? Akomaki bato bakoma kobanga kobimisaka bandula barumba bakoma kosala neti balanda ye. La Pulga alobaka bon ngai na osi tobetana ye le 18 le 18 oyo grand prêtre Ferre akosala yango te banda banda carrière na ndula akosala yango te biso tobimisa le 18 na Fally ti ti lelo album oyo abimisaka tokos wana ekenda mais ya biso ti lelo ezobeta disque obimisa liboso nde eza na Amour. Nalobi ya tobimisa na ye le 18 le 18 ekenda wapi oyoka yango su wapi oyoka yango su wapi yo oyokaka rachel futa monebunga sali te oyoka baraquer ozoyoka balakayote ozoyoka bachaine ezobeta wana ya mabe la carotte soki ebeta oyoka bamour véritable ti lelo amour véritable oyoka na basnap nyonso oyoka mama kitoko ya boye oyokaka banzembo wana te tout le vrai chéri asnape il faut ayokaka nzembo wana ah, papa totika baje na batemp oyo boye mpena na batemp oyo la pulga zela ah, na congo ah, nde to baobeta musique La Pulga aza supérieur à nani? Et nani nani aza supérieur à la Pulga selon yo so te aza te. Aza te. Aza te. Oh boyo otangi na ngana. Aza te. Aleki Werrason. Ah papa na bien ba vetura ba ve bavanda respect na 21 notre daddy asali mosala kitoko abimisa biso la pulga oyo aza lokola moïse ya bana maison mère bana ye batekaka moïse ba propre frère na ye yango mpo omoni kaka bajeune bato babima union sacré oyo babima na martyr wana kasi union sacré ya martyr bango nde baoteka la poule gadi un jour bana oyo batekaka moïse ntango batekaka moïse na sukasuka bakendaka kaka na makolo ya moïse parce que la poule galoka moïse na bango to babima na maison mère wana olanda te na martyr basenga ya lelo baboya oyemba mwana bato ya moke innocente boya koyemba ya oyo nzembo ya liot oyo nzembo ya papa papa wendo na nzembo oyo bayemba ya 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 vieux franco eza nzembo na ye ya ye te nzembo bayemba ya vieux franco eza nzembo na ye banzembo to ayemba ya bato ya kala ya nzembo na ye mais aboya koyemba ya lelo oyelakisa kento mobo eza motema onabi boye lelo sikoyo ya mpaka c'est décidé aya la team qu'est-ce que tu vas dire mpona chacun s'apportera d'autres charges Chacun ah. s'apportera d'autres charges. Chacun s'apportera d'autres charges. Un pas comme ma charge n'est mot. Chacun s'apportera d'autres charges. Mais bien moi boye la pulga azala nzele te hein. Hein? La pulga aloka nzele te. La pulga paka na ba problème na motema te. La pulga obi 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 bato bafinga la pulga na orchestre wana. Oyebi bato bafinga la pulga na orchestre wana bachanteur mpenza bafinga la pulga na orchestre ta moto oka bercy la pulga azongisa ye amema ye mpe poto omona grandeur esprit oyo artiste aa nango mais balider mosusu ofingi kaka bongo e eh, etiana na regle mais la pulga na babiloko wana tatiaka nde makambo na motema te biso toza wana na nzala na bisengo na pasi nga mpenza naondima nabetama mpona la pulga nyonso ekoya mpona la pulga nga naosigne yango na portant mm. ouais wana défenseur ya baspiritas yo défenseur ya eh, bana grenoble bafashe mabe basepeli to bamona nga déjà boye bato lokola baspire airback papa disquoir eh, basepeli bashadrak air phénomène de lion na miniti oyo baza ya kosepela na ba Kevin Komba quand est-ce que quand est-ce que tokozwa quand est-ce que tokozwa c'est quoi euh, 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 sur chemin de la gloire mm. la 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 ah, kala te ezobima na juillet août kala te awa ezobima déjà mokonzi ya mboka osisa déjà bamama nyonso kala te ezobima mbamo likama ezokwea na mboka ko wana wana obenga yango clé boa sur chemin de la gloire banzembo mo eza na kati wana eh. Tala ya mabe tika tika ya mabe oyo sikoyo tokofanda nango mpenza ata ata 4 ans 5 ans elongwa te evandi kaka wana emema biso kaka bamobembo. Orchestre oyo evoyageaka comme ça, avion wewo kaka la team. Nga vraiment na pena la team pena ya makila pena nde omona nga. On se rapproche déjà vers la fin de notre émission. Tobe tozaka na 20 minutes ya sono nde lisolo. Eumelaka te. Ah. Eumelaka te. Te, biso tolingaka bato batala émission ntina suka. Eh, te, tosilisi mpe te, mais nabi on se rapproche vers la fin de notre émission. Et non ke tosilisi te. Et non ke tosilisi. Lelo ntango otalaka Héritier Watanabe na génération na ye, mpo olobi moto aleki aza te, aza na bahit planétaire, bahit oyo esali succès na Afrique. Mambo ozotuna nga, baplanétaire Afrique o planétaire nini, nga nazonga kaka na grand pote Lwambo Makiadi. Hein? Grand pote Lwambo Makiadi, yo kaka abeta bamambo baplanétaire wana, mais nzembo ya Mario ti lelo ebetaka, nzembo ya Mario ti lelo ebetaka. Moto aleki aza te, grand pote Lwambo Makiadi. Oyoka tanga makambo bao planétaire, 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 tanga yango te. Miziki beta nde miziki ekota bato. Bamama na planétaire abozwa, bosala yango na bato, bosalaka na bango. Biso tobeta nde miziki, ta toloba musique intelligent, tobeta vraiment musique intelligent. Biso Déjà musique bobeti nde. Nzembo lokwa ya Mado. Papa, wana eza nzembo te, wana eza générique, générique. Mais eza Wana nzembo. Eza fo seda alobelaka générique na ye, ye moto asala yango. Ye mpe Biso ye moto tolobela abeta banzembo mopepe. lokwa babem, omoi banzembo lokwa Abeta babem. Batabita. Biso tolobela babem, baddd, batuta noa, ocomprendre? Banzembo oyo La Pulga ayemba yango wana. Biso tolobela mambo bagénérique te, wana fo bambila mbila ambulance, animateur patron ye fo alobela bagénérique na ye, sedaka popo fo alobela générique. Biso toyembaka nde ta toyemba ya lelo na mboka oyo bango bazalaka wana. Ta toyemba ya lelo, le seul chanteur oyo akotisa mama bafrançais na bavocal, La Pulga, bazalaka. Ah. Ouais, so tiete mibanda ozongisa baimage. Kotisa français na disque. Nabia ntango ayembaka orchestre fide, bango bazalaka. Ntango ayembaka ngo, ntango ayembaka bato ya Yamado otuna, azalaka na ndako na Matete, avandi ti. Est ce que Atala. Nani? Moto aya Mado afandaka na Matete, atala ti nga mpena Héritier, Héritier ayembaka bien ya Wata. Lelo mpe ekomi mpe o succès planétaire. Mais Shai Ngenge déjà banda koyemba bafrançais ti. Nalobi boye, ntango ye azoyemba, il y a des Français, des Français, hein. Il y a des Français, il y a des Français. Shai Ngenge banda koyemba français. Te, wana ave nanga Limete, tika ya vanda. Wana ave nanga Limete, tika ya vanda. Ye mpe kuta alekaka nde na ndenge ya système. Tolobela nde mambo La Pulga, Cosa Nostra, Joseph ya bana maison mère, tout oyo tolobela. Ye aza likolo makasi, namona moto akokanisa ye na ye aza te, alikolo mabe. Zela bando. Afimba na kati. Zela bando otangela. Fally Ipupa abeti U Arena, abeta U Arena. Lwambo abeta na abeta ngo. Bercy. Lwambo abeta ngo. Aza na plus de vie ke ye. Lwambo abeta Mais ye ngo. aleki ye kaka. Lwambo abeta misiki ya vie natuna. Michael Jackson d'Afrique, grand poète oyo aleki bango tout na monde, abeta misiki ya bavie. Ta mosu nga ayebi te ou bien nazalaka te. So abeta ya bavie, explique nga miziki nde. Oh papa, wana badistraction oyo bavie bani bani, distraction. Miziki, yemba texte bien, beta bien, bato babina, c'est tout. Ah, Emema, yoka, emema. Yoka, yoka bateste ya Fally te, ya Ferre te, ya maestro Fabregas te. Te, ah, kokoti kokoti na place ya mambo te, pardon, ya niveau nete. Mambo eza ya niveau nete. Eh, oyo tobeta masolo ba ya bato baza nini, kokotisa te. Bato bani? Oyo baza boye. Banani siko babo? La Pulga, place otya na baFally, otie bawata, après otya su ye. Eh, obebisi. Ebongo ye aza Te, eh, ye te na ntango faut ta chrono. Eh, ye te, pardon na ye te. Ok, déjà topusana petit à petit vers la fin ya émission na biso, parce que tobi tobanda ozwa bato tembele te. 20 minutes ya lisolo. Ah bon? Ouais, 20 minutes, 20 minutes ya lisolo, 20 minutes ya lisolo, 20 minutes ya lisolo, c'est comme ça. Souvent ça peut staff nde alaka. Ah, eh, ouais, wana eza obligé. Wana eza obligé. Moto na nga. Wana rapidement badédicace. Moto na nga Kalusha, Kalusha ye bazalaka mingi na Cédric Mbongo, le chanteur selon Kalusha. Yo yebisa ye ngai ti yango na glisse oyo wa Kalusha. Otala navandisa mpe babase na nga Grenoble, Aspire Airbag, Papa Disquar, Shadar Air, Phénomène de Lyon, Ben Mayala Grenoble de Sarah et Kevin Komba Bossa Mboka de Lyon, Platini Banzuns, yo yebi Margué Margué, mais c'est la famille. Famille eza sacré quoi. Et les prophètes Michel Tia Tia mosakoli wana mboka olelaki prophète na glisse yo mpe yango wana e bana toi limete bana ngaba lemba kimbangu yolo base tozala toujours soudé quoi la pulga mokonzi ya mboka toto ya tembe le CG Tsali Rubenga Rubege CG moko aboga tozalaka ne na mboka oyo CG akenda akenda akotaka akotaka partout et le manager patron Sylvain BH Mupemba Champagne Dmc Dadi Mola napesi mpe eh, Dibaya Dibayos aboya hydroquinone quoi et international Francis Dibaya ouais, napesi mpe lisusu chef na biso Mishka Ngandu napesi ye mbote Charlie Mpaka Lingomba ancêtre Eh. Babi mpaka kemba kemba mpaka sage babi mpaka na bino azofinga te mpaka finga te alaka korecadre bato mpaka finga te et merci mpe na yo et les grands journalistes eh, na ndeko na ngo aza na caméra Armel eh, Armel Wombo abendaka mpe badosi ya gabano ebetami oyo ya mabe obendaka mpo biso ah, ah, mpena moto deux fois te ah chaud ah, mpena moto chaud bagabana ebimi boye donc elakisaki la team Spiritas toujours likolo quoi. Merci. Les gars cameraman, on filma Jésus, asala musala na ye quoi. OK. Ouais, merci pe na yo frérot. Nayebi ke tosololaka quoi. Tu sais, oui, oza dans libota, c'est la famille. On est arrivé vraiment à la fin, mieux vaut là-bas que là-bas. Oh papa chéri, azoloba mikolo, mieux vaut là-bas que là-bas. Mieux vaut côté oyo que côté kuna. Mieux vaut côté kuna que côté oyo. Donc c'est comme ça que papa chéri dise à tout moment. Un grand merci na bato tout balandaka biso. Un grand merci na Armel Ombo qui était derrière la caméra. Pourquoi pas Montréal, Berlive, Ngamentu. Pardon, pena. Nabosani moso nabosani esala mabe. West africain moko asololaka bien sila sila boutique na yebi ki ndeko na ngai fosala kaka nde osala epa na nga donc ye aza mabe makasi west africain moko asolola lokola bacongolais ah. ouais. sila boutique ouais. je te sali aza dutch kaka te ye azalaka a na dutch sa omona ye okay. eh. nayebi ke ntango tomona ntango bandozwa balien sila boutique akomona eh. sila boutique je te sali napesi yo bambote ebele maison evimba baza bango na mura murada mura murada eh, mabe so oza na mposa olata bien omona sila boutique na mura murada na mura murada Je vous salue, on est arrivé à la fin. Un grand merci. Na batu tout balande mission, on se retrouve prochainement. Ciao. Batu baya te, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango. Jardin d'Eden. Invitation ya boye. Bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez.